Andi bana ya kisasa, bana ya Congo démocratique, na pesi bino penza mbote mingi bipai biso bokozali baku ya kulanda biso na nzela ya masolo ya polele polele. Awa tokutanaka poto meka kolobela makambo matali ya kolo na biso, matali mboka na biso, République démocratique du Congo mbote. Na bino banso bana ya Congo bipai bozwami na mikili ya poto, na mikili ya Amerika, topesi bino penza mbote. Lelo, tokomeka kolobela makambetali kozanga, kobatela mamalamu, makambetali kowelana, kobendana to bitumba, na kati ya ekolo na biso, mingi penza, makambezali koleka, kati na bandeko na biso, batende, pe banunu bobangi, na etuka ya Mai Ndombe. Bongo lokola bana bakate nzete ya mbila ba mataka yango na loboko mokote lelo na masori ya polele polele to sepele ko yamba pona bino moko ya ba notable abenga mina kombo ya Edi Etibako Ndito akoloba na kombo ya Banunu Bobangi koyebisa biso ko tondolela biso makambo nini zali koleka lelo na ngambo ya batende na banono bobangi. Mbote tata. Mbote monsieur le journaliste Flori. Boni. Kimia ezali na motema. Edie Tibako mwa mikolo penza tokutani na yete makambo ezali ebele oyo azali kosala pona mboka na biso Congo, pona libota, pona territoire, pona province na ye. Kasi lelo malgré l'occupation ça serait que la yango andimi nae no kotika yango pona ko répondre na mitrona to bongisi pona ye yango to tondie botonti bonne noire mo mi kolebele pesa mi kolebele fori musala mama kasi yebi que musala to ga osala to kota na musala politique musala politique yo moko yebi yambala oyo ezali facilité onde moni na sala ki mo kombi benda muke c'est au bino ba journaliste ce ko ye pa na bino ezarama mindondo vraiment na onde na lova ki na fa na mo ki na très bien au fond de moi ki ma mère ko tra ko makambelenge sere ko le kana kati ya mboka e sengere ka kaoloba e sengere ka kaoloba pona ko sunga bande ko na biso ko sunga bana ko sunga ba tebele ba ko ka ko ye ba penza lelo lenge makambe zari koleka na kati ya mboka tokobeta masolo ya matata oyo zari kati na batende na banunu bobangi na ebike makambe tel histoire olandaka kona bozindo penda ma mingi kasi na kolinga na mokuse penza obanano koyebisa na biso batende bazali banani pe banunu bobangi nde banani. Merci beaucoup monsieur le journaliste on a za kolobela yo avec des précisions. Selon ba notable ya batende ba grand notable même ba chef coutumier ba lobi ki bango bazali bato oyo bauti na ba Congo Angola donc selon bango baza ba né Congo voilà na mukuse pona batende et puis soko landi kombo batende ezali déformation ya mo ya ki Congo oyo balobi batieni batini lokola ndenge balobi kotina ve c'est ça le mot origine ya mo batende na mukuse pona batende ya ngwana na banunu bato ebele ekozala peut-être ekochoke bango babenga bango banunu bobangi banunu bobangi ezali ekolo te ezali etni kombona ya banunu bobangi ezali pe non composé tenenge na tanga kango bo excuse ngai na mona bandeko na ngai banunu bakoma kango non composé eza non composé te komba banunu bobangi ezali ethnique origine nango ewutaki na 1927 na 1927 tango bayaki ko créer ba territoire ethnique bosa la recherche loi ya 1927 ba créer ki ba territoire ethnique. Avant la loi de 1927, tozaki na ba territoire o ezalaki critère nango ezalaki ba rivière. Tozalaki na territoire ya Pama Kasai.
Pama Kasai, ezali rivière ya Kasai, limite nango, oyebi rivière ya Kasai na kwa mutu wana, ti na rivière Pama. Rivière Pama, ezana ubangi, ezana bangi. Bota la ba Google la komo kompermetre biso. Na yango pona kolongwa na ba territoire ya limite ba rivière, ba yaki ko kreye ba territoire ethnique. Na kati ya territoire ethnique, na ko pesa ba exemple muke kaka nzinga nzinga na banunu, bobangi, tozaki na territoire ya banunu bobangi, oye utaki moi bobangi. Toye ko zwa territoire ya baboma badia. Baboma badia yango leveza mushi. Toye ko zwa territoire ya basengele bolia. Ya basengele bolia nda mususu lele komi inongo. Toza na territoire ya Pama Bankutu. Pama Bankutu lelo toza na ndambo oyo tobengi na Bikoro. Na suki nano kaka wana pona kolaksa yo kombo ya banunu bobangi. Kombo ya banunu bobangi za ekolote, za ethnie. Ezali tribi banunu na tribi bobangi. Basengele bolia, territoire ya basengele bolia ezalaki tribi basengele na tribi bolia. Na ba ezapeka betni parce que na kata basengele ezana ba tribi. Tozape na baboma badia. Ezali baboma na badia na kati pe ezana ba anini bele. Voilà un peu pona ko circonscrire place ya komba ba nubo bangi. Me batende bazalaki wapi na lero. Batende ezali composition ya banane na banane. Ya batoyo na 1932. Makambo nyoso za kosala makelele na 1930. Na 1932 bayaki kosala ba découpage. Batende ezali groupe ya bato bauti na baboma. Mususu bauti na badia. Mususu bauti na basendele bolia. Lokola na 1932 bayaki koboma territoire ya Pama Kasai. Banunu bobangi bakatanaki na babiteni mine. Moko eke na Lolonga, mususu etikali na mabele, mususu etikali na basengele bolia. Ndambo toza na ngo lelo matata yumbi na bolobo bakoti bango na baboma otokomi territoire amoshi. Biso tokoti na territoire amoshi na 1933 na loi ya 1930. Ne place sali nini banungo bangi bakomaki emieté. Pouvoir banungo bangi komaki kozala contrôler na baboma ndamu mususu na basenge mabele disons. Ba baye ko ya tembe kana kacha mabele le bakati ndambu ba kei boye ndambu tikali boye ndambu tikali boye pouvoir et sali nini et du mieux c'est que au départ bazraki ba tu as pouvoir makasi banunu bobangi ezali seule tribu au monde ko sala recherche ra bundina des armées internationales armée française banunu bobangi tango roi Leopold nani Stanley Aliki akutana na bikoro mususu te kotanga na ba livre ezali Google pe ezali ba nunu bobangi ba bundi na Stanley na 1877 Stanley alikati wana na polo bitumba ba nunu bobangi za ekolo kinsa so eza ba nunu bobangi ba nunu benga obe musu ba teke po ba mla ko teka ba komersa ba uta na bilo kona bangala ko ya ko teka ndi ba obe nga ba teke leo to benga ba teke no nga na za pe mo teke parce que papa na nga za bobangi mama na nga za bobangi nga na za ba nunu te nga ngai na za bobangi omoni na za na histoire ya ngai ba papara na ngai ba pesa na histoire na za congolais parce que toza occupé tous les dérives azaki bato ya mai et voilà na batende bandi mabayebi selon bango balobi baza ba ne congo ba ba ne congo ba komi wana nini ba koma kina territoire wana pona nini tango mindele ba ye essence ezalaki nini tango ba ye na makama masuwa essence ezala ki bakoni ba masue ba ndo tambola bakoni na ler ma masue za otambola bakoni babo bangi bazalaki batondo koloniza bibi se to kosala po to rafraîchir mémoire ya bane ya lelo hein so tel na film ya bakanja okomona masue zo tambola paka paka na sima wa paka paka na bakoni et na ler wana ezaki na ba station oto benga ba station nzela nyosa mai ezaki ba station ya bakoni ba o to benga ni ba Kadhafi
voter que sens mais bah Kadhafi est agi nini côté kaba bah Kongo pour na bah masoir les demandeurs contemporains bah ne Kongo bah côté qui belé pour na kusala misala ana entre autres bah tendu bah yakiwana ce que moni lelo bah oloba dika mama belé pour bah nunu bah bah yakiwana ce que bah nunu bah bazra kiwana bah kwa kusala masoir yango tetu bah nunu bah bangi bah nolinga misala mindelete nous avons même une classe qui est en moto parce que nous avons c'était des commerçants. Nous avons déjà une vie où nous avons une vie à luxe, où il y a des commerçants. Tant que nous avons eu un commerce, nous avons eu un commerce. Nous avons eu un commerce. Nous avons implanté un bateau. Nous avons eu un bateau. Nous avons eu un bateau. Nous avons eu un bateau. Ba longoli ba oyo ba yena ba ba transplanté ah ba transplanté ba pesi ba mba ba belé po ba sala misala na bango mutako sabinote na lèr wana kala ne Kongo amona mundela avant tango mundela yaki kala ne Kongo misala ya ba ya mindele bando sala ngo ya ba domestique ya ba nini même madunbo bango ba ngai misala mindele wana te c'est pourquoi lèr ba yaki pona misala ya mindele ya ba koyi. Ya on va fanda ki na manakati ya bazamba place basala ka bakonyi baba nunu bazaki na besoin misala na te ba nunu bazala ki ni ba commerçant na pêche ba fanda ki ni pembeni ya mai pembeni ya mai mabele wana ba pesi yo carré boyo kata mati mabele yo kata non mais na iko tanga livre musu na 1920 izaki na ba réfugié vexation ya ba belge ba kinene na ngamba Congo Brazzaville. En 1920, le décret royal et le bas qui va rapatrier les Congolais au bas qui Congo Brazzaville au bas qui est Congo Brazzaville parce que bas est mendiant. Ndé à momoni bas Congo est allé na côte à Congo Brazzaville. Mbokanet imbe. Au bout d'un Congo Brazzaville, bas réfugié au bas qui na imbe, bas mibi au monde à Kinshasa. Au bout d'un Mbokanet ingo, ils ont Congo Brazzaville bas qui est na monani. En 1920. Les alliés comment une babilette officielle. Donc, ce que nous avons résumé, nous sommes des colons. Nous sommes des ethnies. Mais nous sommes des colons qui ont créé un territoire. Nous sommes des colons. Mais fonctionnalité, c'était créé. En 1932. Et la loi en 1927. En 1927. La loi en 1927, c'est la loi de la territoire ethnique. Ba territoire to bien galelo ba territoire esa loi ya 1912 na 1913 ndé ba ko créer territoire ya Pama Kasai na Pama Kasai e ko kufa wapi na 1927 na 1927 ba territoire o ezala ki aspect à rivière e ko koma ba territoire ya critère ethnique ndé yango ya ko créer ba nunu bobangi ba sengele bolia ba boma badia ba pama ba kutu na suike nano kaka na ndambo wana. Alors, tango ba yeko boma, nde na lobaki nini wana ya 1932-33, toyo kota nyeza 33, yakina bouleversement makasi, nde ba nunu ba kata ki bango ba ndambo ndambo. Ndambo musu eke na lulonga, kuna ba bobangi. Ndambo mususu eke na ba sengele bolia, soko yo ki matate za kuna, ki ba nunu ba wele na mabele ba sengele, non. Mabele ba nunu ba zane zali, comme on a dit, il y a un colo et boko. Ma belle, on a un colo et boko. On va bien un long coup boko. Et tu n'as pas un single. Tozana ma belle, on a un colo lingamba. On a un colo lingamba. Et tu n'as pas un colo. Tozana ma belle, on a un colo. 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 Mais dans le découpage, ba koti koti bango na ba na ba place aux habitants. Et surtout, na 1932, chef coutumier à Banunu Bobangi, Lombonza, yesu katikala ki na mabela lukolela. Siko Banunu, o bazali na kote, ba koti na kote, ba boma badi, ba zali na chef te. Ba kome ko dépendre neti na ba chef wa ba boma. Po chef na bango, atikala ki na, na kote lukolela, na province mususu. Naïvité ce qui n'a pas se faire comprendre. Très bien. Et puis, bisotozala qui, bah nous bas qui na province du Bosso. C'est-à-dire que tant on parlait au Kabola, bah tena qui compte, c'était que les autres salis ahwa
peuple oyo chef banga okende boye babakotika la batena ki konta makambo batena ki konta makambo na te yango moni me makamba ba mobondo ti leleza koya banda basali découpage ya mikolo yo okuta kote musu ya kwilu ekotina na mai ndombe chef akomi wapi atikali na kwilu mabele eyena kota kwa mtu yamoni mtu moya kalobeza mabele na ngame komi deja na kota kwa mtu abi no biso mabele na biso koti kota kwilu babi bino waba ta kwilu te boya bato ya mai ndombe ok en realité ezala kina no kaka eloko moko tambo asala ba découpage malheureusement ba autorité baza ko landela réalité ya ba chef place bazate il fallait chef atika la mabele na voilà très bien na kanisi ba ndeko balandi notable to yambi lelo mwana ya banono bobangi ayepa meka kusunga biso na bino pona koyeba makambo tina na yango yango yoki ba date ba 1920 1912 1913 1927, 1932, 1933, nous avons dit que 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 nous avons dit donc comprendre le passé pour que le président dit que nous avons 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 dit bakutana kina bande ko ya banu bo bangi pona misala ya mindele oyo banu bo bangi balinga ki kosala te batende bazaki na facilité ya kosala c'est que bafanda ki bango na batende banu bo bangi na batende na tango wana bafanda ki na kimia cohabitation c'est vrai malamu te banu na banu bo bangi na batende babota bana na koko yebi sori ka musoko ka musayo webi gouverneur Ngobila gentini koko na ye ou à Boti Batata Naye, à 50% mon nounou. Ok. Mon pini. Imaginez que. Attends, non, papa ou à Boti Papa Naye. Aza mon nounou. Et l'axinine, batine la banou baye banaka kala. Papa nana, évite peut-être mon en 1930. Attends, le batine balubi banou, baye na bolobo, na ma yumi na 50. Bon, mon coco Angobila, les gouverneurs. Azak mununu akoma ki wana deja ndenge ni pona obotisa koko na bama mwasi banani na pese ka exemple wana pona kolaksa ke makambo ya banunu na batende bazaki sika moko batende baosala bilanga na bango banunu pe wasala nini peshe ya bango te batende bazaka bato ya mukili banunu bato ya mai bakuta na kate batende ba bato ya mukili batende ba wela mabele ya mai kaka lelo batende ayibi ameme kona jete motende ali ba konaje ndenge nini parce que ba lagi ba to mukili na bombi notable moka ba tende o na pesa ke respect makasi grand notable ya motende alobi ke ngai atambisa mai na bino wana na mona mo potopoto ngai biso kuna to lia ba mbiso to benga misombi ba mbiso mo weza ba kambanyoka wi tele na yena fleuve na moni ba mbiso na bino minene potopoto un grand notable na boko tanga kombo ne pa respect Abina soma ndako na bolobo na kaka po bolobo ko magi district nga na ko ya na bolobo te biso to ya ka classe catholique parce que batende bazalaki bato catholique ba nunu bazalaki bato ya protestant talaka ya eloko na pona ko laksonine protestant e koma na bolobo na 1884 bakuta ata mutende mon côté bolobo na ezalaki il faut za la protestant bakuta ka ba nunu bo banki Nami kanda na baba okomakaka na nini na bobang. Na banze mo na bongeza ka nini na bobang. Tango ba tebo pito. Bolobeza ki mboko ya tira ki bato parce que développement ezali makasi na BMS. BMS ezali ba kat ba protestant tango ba komi na bolobo ba développé ba imprimerie ba église ba pito ba kwa sali nini ba ekita na kona kolanda développement ezali na bolobo. Na tende bazala ki nulle part ni bato yumbi ni bato bololo non nulle part mais bazalaki na côté ya badia na basengele bolia et mabele amosuki na ngina ebisayo iza mabele ba kokonya mabele ba kokonya ba kokonya ngweza pe banani iza ba bobangi oyo tant mindele ba yaki bitumba bolobo na nyoso ba panza kangonyos
babubangi bakima na zamba babenga bango ba kokonya bomboy kazaki kuna na mabele ya basengere kuna tamba batende baye ba se mélanger na bikolo mususu me dire lelo ki ba wile la yumbi naza ko révéler susu yumbi komba yumbi zani eza camp militaire. OK yombe kuna yombe eza camp militaire eza na partie camp militaire eza ki wana tango utaki na kunzulu kunzulu ba marka militaire eza ki na kunzulu bangando bando lia ba militaire mingi wana batinda ona yumbi elongwe na yumbi ba ko changu wapi na yirebi ka wana eza na yirebi ona euti wapi kunzulu yombe nde keina yombe donc c'est comme matata yamoni na bakombo nyose za laki wana za bakomba banunu bobangi eza yumbi te eza yombe banunu balo ba yo kende kuna kuna yombe kuna ba okanga batu osala militaire kuna ba oboma batu makambeze bene na kokoloba okuta bamboka ya banunu eza kaka na synonyme ya yombe batwana okeina mboka ulelo ba batende ba komisa mongama komo nangwe za mongama te komo nangwe za laki bozala ndongo la sinini bozala ba mibali ba pilipili batende ba ye na 1964 ba bengali ba nunu ba changer ba komisa mongama komba mongama bo landangwe za wapi eza na batia eza na mushi ba ye ba changer ngo ba xali conquête ba komisa ngo mongama. Mais tant que les milliers de militaires, les militaires qui ont combattu Bozandongo, ils ont dit que c'était un militaire. Ils ont militaire. Ils ont dit que c'était un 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 militaire. Na kati ya mongamana, eza na kombo mususu, bokangamoy. Bokanga moyo lakini serre senti. Place à matata. Bokuta bokanga moyo ngo pesa Équateur. Donc histoire motenda za histoire na yumbite. Wana vraiment soki batendo baza kotia tembe kingana bango to fanda boy avec de preuves à l'appui. Non. Tokutani na bango na loi ya 1927. Na loi ya 1927. On va y appliquer en 1932, va salir le découpage, parti à Batende, Ndambo, et Kotina, et Tikalina Mouchi, na Oyo, na lobby à Bassengele Bolia, et à Badia Baboma, Badia et Koti, Badia Koutou, les Kotina Koutou. Ils ont Koutouté, Badia Zakina Mouchi, les Lo et Kotina Koutou. Banyoki, on a eu Zakina Mouchi. Donc, bref, c'est le découpage. Découpage, je me suis dit que je suis un peu plus découpage. Mais quand on a dit que je suis un peu découpage, je suis un lien. Voilà. Je suis un peu plus de service et retenir ceux qui ont été mis en service et renseignement. Va retenir les Cambodges. La loi n'a pas été créée en conflit. La loi n'a intentionnellement créé conflit. Loi? La loi, même la constitution. Et bien dans ma tata. Nandengeni. Bon, na opesa ka exemple, la constitution na biso ba reconnaître nini autorité coutumière. Wana constitution, tanga ngo ba reconnaître il faut autorité coutumière. Et puis ba lobi ko autorité coutumière et ko za la déterminer na une loi. Oyine ba tiki piège ya mwana. Na kati ya loi na nga na participer na loi na na boya ki pango. Yo ka loi na biso wana ndenge lobi. Yo ka loi ya ba chef coutumier. Loi ya ba chef coutumier lobi nini? Ils ont trois catégories à chef coutumier. Premier chef coutumier, ils ont chef à chef. Deuxième chef coutumier, ils ont chef à groupement. Troisième chef coutumier, place Ndeli Mama di Kambayamwana, ils ont chef à village. Et l'axi nini, pourquoi ma chef coutumier, Ndenge je peux attendre au sala? Bah, il y a un an belé comme ferme. Les bazu ma belé comme ferme, basali kan ya ba fermier. Bazu kapita ba nommé comme chef ya kana. Kapita na kominani, chef à village. Tant a komi chef à village, a komi nini? Chef coutumier automatiquement. Bon, on n'a nini yo chef coutumier aux anga milice. Nana okengi la.
milice va kengela. Et au fil à mesure, aux acovim, comme ma casse, au salon, il faut obéir à la bateau, baza, on a surtout pas autochtone, net banonou lelo, baza pour souffrir. Baza ou ben abiso, peuple sans terre, est-ce que peuple a la sans terre? Peuple sans terre, même à Tanzan, baza, n'a ma belle, n'a maille. Voilà, problème à mon compte de place, et goûtez à nano. La loi, la constitution, et qu'au Kangamana, le abachef tout timé. Qu'au Katabakingo, Bolanda déclare ya roi Makongo. Roi Makongo est coupé pour nani. Parce que quand t'as cherché tu mets kingo na Ambridge, ne va pas nzi. Donc ils ont un système ya kosa la kupanza, ba autochtone, ba zanga mabele, ba to ba yeko ya ba koma ba kolo mabele. C'est quoi ils ont le kanabolo? Ba tende ba tuba kati ba koti makamba ukata ba tuba kingo. C'est le terrorisme. Et puis ba tomba yebani. Bazako qui peut ba poste minene minene c'est grâce. Po bakati bato bakimo lelo bazu ba poste minene. Toyebi bango ngai bona denosa ba komo na bango. Na zo ba risque ko denoser ba komo na bango. Mais tout ça ko respecter ka ndenge mboka bazako memango. Ezala mobondo, ezala yumbi, zaka eloko moko. Kaka moko. Système ya ukata bato bakimo e bani na bolobo. Na 2006 na bolobo na lobi bien masaka ko benga ba nunu ya 2018 eh? Masaka yumbi ya bolobo ya ba nunu ba tende ba ko kata ba tubakingo na 2006 kama ba chef kutimie loya ba chef kutimie so otale on mala monte mboko to kupanza na ndam biso ba nunu toza su na ba chef kutimie te bolobo izala ki deja centre extra kutimie na 1934 toza da chef kutimie te. Va tenir, va créer, va chef coutumier, va chef de terre. Ce qui va se passer, va botter, va tirer chef de terre. Va tirer, va se. Sans histoire. Histoire de boye, après ça, histoire de boye, que banda qui boye, souki boye. Non. L'état pratique, va on kande ou anavo. Tout ça, la nuit. Yango moni, tout ça, goloba, makamango, nga yepe sa nga mwa kanda. Po na yebi na oka mwa ke. L'état pe a yebi, po to pe sa ba l'information na l'état. To pe sa ba l'information na ba service. Mais, po kouta ka ba même service. Parce que ça net na auto tanga rapport siko e makambo yo le kanana yumbi ba benga kingai na ba mama ke tangu ba bumi bango na 2018 ba tebele ba kima bilangitikala ba o bazongi ba kepe ba bandi ko récupérer bilangana bango ba tende ba yoki ba ke ba pikoli bilangana bango nyoso ba tie nga na bi l'état zali moni na bolobo na yumbi ba parquet za la kite mikolo ba auto ko tsa ba parquet bo mona procureur. Pour déposer dans la plainte. Pour ça, la mobilité va déposer plainte. L'État, procureur, à l'obinga na bangi, makamba yumbi bibi sabatou moussala. Azui dossier à Salinini, a pesi na comité ya sécurité. Kuna comité ya sécurité, ba tende ba na chef coutumier, ba nommé ba chef de terre, ba nounou chef coutumier na wabouma, ti le loba tcha chef coutumier. Bon, comment beaucoup aux abatanés, beaucoup nous tcha, ba ou pesa raison et pas nan. Et pas bateau basa organisé. Na kame kokuta awa. Le rapport est administratif du territoire. Alobini m'a belé ça va tenir. Rapport. C'est une photo salanine. Ils ont poussé mes populations à nous, pas salanine. Pas s'organiser, pas bunda bitumba. Tant que bunda bitumba, il faut comment il bat pas au couf. Il faut l'État. Aloukako, s'il s'allie Kamboy. Aben a expert. Oh, il y a une histoire. Va payer sa histoire avec deux preuves. Va tenir, va colba qui m'a belé à une bise à Bango. Mais c'est grave. Congo ya mongama et koti na 1960 et quelques. Avant na no 60 et quelques, va bitumba oyo basala ki na batene na 60 et quelques 62. Ezayi komboni, bozandongo. Bozalandongo ezana kitende. Ezana katyo na bokanga moyo. Ezana kitende. Yombe, ezana kitende. Bomboli mboka, ezana kitende. Bontaba, ezana kitende. Mais l'État a le bello côté. La population y a banounou, bazane est abandonné. Et puis, bah, mondial, l'État a complice dans Makambo Yango. Aza complice. L'État a complice. Parce que l'État a toujours représenté dans l'autorité. Administrateur du territoire, il y a un peu de temps. Administrateur du territoire, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu impossible. Ce qui est nommé chef d'administrateur du territoire, Hakim. Il y a un peu de Hakim. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Mage ba noma bango, me bazalakate.
Moutaza ou dirige si quoi au chef ANR. Moutaza ou dirige comme administrateur du territoire. Et puis, Ezali Malobi, selon les Nazar Ozoa, information, il paraîtrait que ça tribu ou Ezali complice dans le bateau Bassala Kamakambouana, il n'y a pas de rapport. Donc, l'État est complice. L'État est complice. Très bien. Ma cambessère, ma qui n'a 2018, c'est que n'a pas sanité, ma tata Ezali Penza, il y a ma casse Penza. Nanzire ya masolo ya polele polele na zwa kalibaku ya kuyamba bande koma ebele babanda ki koya ba oyo baleki ba pesi bisi ba version de fait na bango ndenge makambesa ki koleka kati na batende na banundu bobange to sala ki biso mosala ya kusunga bana mboka ba yeba ndenge ndenge makambesa ri koleka lelo na tango wana bolimbisi bande ke bele bakimba kamboka bakataka mingi na ngambo ya Congo Brazzaville na moya lelo bande ko baba kendaka braza bazonga to bazaka kakuna na ngamba Congo Brazzaville pona kubanga matata nde kona ngai bande kona bazonga te telelo bazakuna l'etat pe mikolo yo atika otinda bon subilo kote mikolo leka ki na banda okende mingi mingi l'etat za okipe bango bande ko ba bipo bazonga il faut bakangela bango bato yo asala ki makamba ngo patango ba Congo yebamdi. Heyebana, ce qui n'a pas eu le balélo, ils ont une association qui est comme Kebima. Bokanga ngo Kebima. Ils ont un groupe terroriste. Ils ont signé Mikanda. Mikolo n'a pas l'action Mikanda va comme l'ingé belé belé. Na adresse n'a pas eu le lemba. Bazana milice. Bazana batalki waki. Mais l'état n'y a pas eu le balélo bango Kebima. Heyebani. Bazana ba militaire ba militaire déserteur bazana ba mango ba twasala ki kuboma ba nunu eyebani na sarasema eyebani soki rasema bito bo benga ngai ti ba ko ngai ata mukonja ne rabenga ngai kebima ba mba twa kreya ki lokwana mais soko landi ke conflit ba tende na ba nunu ezala kate soko ndi mezala ko juste conflit ya ba tende na ba nunu bo ezala kate ezali eloko moko politique mobile n'a pas de politique. Net Mikolo, il faut changer le gouverneur. Il faut gouverneur à Sika Salanini. Abana Moussala, il va matiser la tension. Il faut qu'il y ait un peu de temps. Si Mikolo, il faut qu'il y ait une tension. Tension, il y a un peu de temps. Si Mikolo, il faut qu'il y ait une élection. Il faut qu'il y ait une élection. Il faut qu'il y ait une rébellion. Depuis le côté démocratie, c'est là que je crée la démocratie. Na deux élections en 2006, ngai na kei na bonne la chef coutumier avant ba boma ba na 2006. Na zana ba photo na kenet pas chef coutumier. Toi il va ta kobon. Ba boma ka banunu pona nini? Banunu baza ba rivera. Ba tende baza na kati za. Baza muke me ba vimbaka. Ba vimbaka ndenge nini? Na période élection, ba bombarder. Ba terroriser banunu. Ba to baza rivière na rue fle ba sala nini? Ba kimi na ngambo ya Congo Brazzaville et réduire ba données électorales ba nuno na leur élection ba banga okota na zamba po ba nokata ba bakingo ba sali nini ouvrir les yeux. C'est ça la politique. Mobile les actes politiques ezali au conflit communautaire té ezali au conflit intertechnique et ethnique té ezali au conflit de terre té mais au fur et à mesure ba bengali bino botique espace ba ba continuer espace wa ba sali mikanda. C'est ça. C'est le cocotte pour le cabot. Ngai nazar le bangai honorable tiba ko nazar député national et député provincial élu yabolo. AG aner ayebingai. AG ya aner ayebingai. Ba service sobi baza o tia tembe. Ngai nazana ba donner nyos ya makamboza o leka. Et puis nasina pesa ya mot. Ba service oba ola nanga ba yebingai. Ba ya ko contacter yo. Peut-être pas dans le pays, mais c'est ça la vérité. Et ça, il y a un conflit inter-ethnique, il y a un conflit communautaire, il y a un mobile politique. Mais comment va côté sango inter-ethnique? Pourquoi va côté sango communautaire? Pour éviter ces pays. Pour ces pays, ce qui peut éviter ces pays, il y a un conflit inter-communautaire. A tout ça, il y a une fraction, il y a il y a comment infraction internationale, crime international, international, jamais ces pays ont saisi ce qui est conflit intercommunautaire. Sauf
ezana na mobile nini politique mais yango balo bakaka conflit de terre so tuni batende ba wela kanini so tuni ba nunu ba wela kanini population ba yebelo kote ba yebelo komo kote mais ne ba politiciens ba profita kana naïveté na l'air neti bolobo sikoyo mai ndombe balimba changer gouverneur ba mati tension allez batu ba bangi batie bango na pouvoir. Mutako sayote guerre c'est beaucoup d'argent. Batebele bakoma riche pour la guerre. So éviter la guerre c'est l'argent. La guerre c'est le business. La guerre est un business. Mais malheureusement ba auteur o ba yebani. Toza omona bango. Baza obete la maboko, ba obine la bango. Diso mité meza ko vimba otali po olobanini. Po ba yebi ke za mututé. Le bakanga kete. Aza pe inquiété dans un élé. Mais non, aza kotambla kutu na ba cortège. Tana ba cortège. Yo yebi ke mutu boy mutabomi mama na yo, oza omona yo tama na cortège. Ole pe batiko kimia na ba passe na ba Yesu ko menacer ko botolo bilanga. Za passe. Mais bande ko ba kima na ngamba Congo Brazzaville, mboka pe ya bato. Lolendi ya ko bika na bango ezale bona, kasi mbale le tikuna. Il y a des inondations, il y a des difficultés à Kobika. Il y a des gens qui vivent comment? Ndeko Flori, na makamba yumbi oyo tango na koti na bozindo, mokileza otambola na business. Batoza kokufa na nzala kuna kote bazali. Tasa kokufa na nzala kote bazali. Le na koti même na système à Nations Unies. Moi na ye bisao makambe belizate bandeko bakima ki na yumbi bakatsa ki na ngamu en face na yumbi mboko eza en face na yumbi komo na moni ni makoti poko mais bakoti na kati ya système à Nations Unies o babini ni ba o commissariat de refuge eza pika business batali bona lere bazale ki na ngamu batama nzala basani ni bazungi tata na mboka ko luka bilanga na bango bazu banini yango moyi bilangana moyi ba kotola ngwe sakite mais au commissariat de refuge à Lubinini c'est tout petit bateau ba kozonga na bamboka na bango business c'est ça ni ekufit ba pesi ordre ba longola bato na makoti poko ba me mabango na 200 km na bamboka na bango bazu bato nyoso mona ngana ke ndo tala wana ba longola bango nyoso na au commissariat de refugiés batinda bango na mboka moko komo nango bwemba sali ba bloquer bango moye bazonga ko luka bilanga kuna na bango ezate batinde ba ibareki be ba bilanga wana bandambo bazalaki batikalaki kozonga ba okine bilanga moye bazo bilanga yate bango de place bazana baza ba mandian o baza kuna so okay kuna baza kosala mandicité baza ko vivre na mandicité baza sikoyo na mboka moko komo na ntsala ntsala kote ya Bwemba plus de 200 km na bamboka na bango parce que au commissariat de refugié atini bango na cadre ya business kope kufate parce que soki bazongi kope baby mais za système à Nations Unies tambola kandengo wana pona système à Nations Unies to wana pam fo ba bena ma biloka kolia bapesa ka bango ba déclarer que toi on a 10 000 personnes ce qui va et alors là même on discute ça là mais ça business et ça pas système aux Nations Unies à Sali donc dès que ça n'a pas trop vu la mendicité parce qu'en Angola Brazza 10 000 personnes 10 000 même dans leur élection et Belé il fallait pas zonga bah ici ceux qui ont zongi ont perdu statut de réfugié Congolais par tel ah les gens qui réfugiés yo bah au moment la politique à la sani Na fanda kaka na banzala na ngai. Baza kuna 10,000. Baza na ngama Congo Brazzaville. L'étape ya Congo, pevite soka sonjaka un jour, ki ame mabango, bazonga na bamboka. Fatom. Vraiment, na kanisi bande kubalandi boyoki honorable di eti bako. Lelo tu yambaye ki lokolo honorable te. Boyoki mame ne bande na benga ki notable. Poto lingaki kia mekanano koye bisabiso. Makambo bamazali koleka na ngambo ya mai ndombe mingi penza esika bande kuna biso batende na bamelobo bangi kobomala na bango kupendana na bango parfois ça fait très mal mai ya Congo mabele ya RDC
meli makila ya bato mingi to bomani mingi to salani mabe mingi kasi koyoka notel na biso koloba awa batende na banunu bobangi bafande sika moko kala babotana basala mabota bana bazali na kati bankoko bazali na kati banoko bazali na kati tokubanda kubomana kino suka wapi zali pasi pe zali mawa kotala makambo ndenge zali koleka lelo na ngambo ya bandeko likolo ya bitumba plus de 10,000 personnes batiki mabota na bango batiki bandako batiki bilanga batiki bisika na bango ya koluka mbisi bakei bapaya na ekolo mosusu bazali kobika ndenge nini tala makambo bitumba zali komema na kati ya bomo ya bato awa na se. Alors honorable to komi na suka po televizio za kalika mna ngonga ngonga na biso komi na suka kasi loba ya bokabwana na ba telespectateur po na lelo ekoki penza kozala nini likambo za koleka na yumbi ezali likambo batende na banonte ezali likambo ya quelques individus bakei ko sakaje ko spolier bilanga ya quelques individus aussi zali ba individu quelques personnes batende bakei ko spolier quelques bilanga ya quelques banu tango ba sejisa kinga na bi botanga te keza batende batu babuki bozo ba kombo ya batu oyo bakende ko bekisa bilanga l'infraction est individuelle bo pesa ba koma ngo wapi na parquet parquet a convoqué bango ba confronter bino metala ka complicité a parquet parquet a juri kamango a komisa ngo likambo ya deux communautés a pesa ngo na comité de sécurité oyo ezali na faveur ya batu wana ba komisa ngo likambo ko tribal. Il n'y a pas un conflit tribal, c'est plutôt ba individu ba tende personne quelques personnes connues ya ba tende ba ki ko sakager bilanga ya quelques personnes ba nunu d'après bango za mabele na bango ba nunu ba na droit ko sala kuna te ateza bilanga na bango mais za mabele ba tende ba na droit te. Alors naza ko senga mingi na population nyonso ya ba nunu comme ba tende makambo ya za politique izao sala nga pasi po ba makile za kutana lelo ebele bazana kati ya boloko plus de 100 et quelques batende bazana kati ya boloko depuis 2018 bazana ndolo bande ko batende o bazaba extrémiste bo denoncé batu basala makambo na l'état atya kimia po o batindi bango na ndolo lelo 5 ans babimite bakozwa les santé soyez bien lelo banu babiba bimisa bitumba banunu leo tozana inongo lukolela bolobo yumbi kat mukolope bango ba otomboka na bite l'état soko ko kabola bitumba na yango na lingi ko circonscrire que l'état a kanga ben individu a komisango ezala likambo ya deux communautés a kanga ben individu wana o basali makamba mbeba batende wana baza ce qui 5 ce qui 10 au lieu que la commission du Cambodge deux communautés voilà na mukuse ezali presque nini moko pédagogique oyo ko permettre ba tuba changer parce que li kamona ngai bona na katite me balubi ba nungo ofinga ba nunu nyonso ba tene musubi na katite ba ofinga pe ba tende nyonso en réalité ezali problème avec individu l'infraction est individuelle ba kanga ba to na pona otia kimia voilà na mukuse o na matondo mingi honorable Didier Tibako oyo toyambaki mokolo ya lelo na nzela ya masolo na biso ya polele polele pe na pesi bino elaka to promesse soki nkolo apesi biso makoki ya kozala na bomoi tokozongela soki epai na ye me mbala wana kozala mpo na polele polele te tokozala na cadre ya je connais le Congo tomeka kobeta masolo ya histoire ya mboka na biso bokozi ba version mosusu ya ba ya makambo mosusu oyo eza na kati ya mboka na biso kokamwisa bino nakanisi tokomeka kobongisa yango totala ndenge nini tokosala yango mpona kosunga biso banso toyeba mpenza histoire ya mboka na biso Congo kobanda na ntango ya kala kino moi ya lelo bokoyoka baverité mosusu ekotya motu kizunguzungu makambo so koloba maawa komeme aza koinvente yango ezalaka eza nini en tout cas nzambe apesa biso vie ba vérité kobima penza na etali histoire
la République démocratique du Congo Mboka na biso. Honorable Toton Dio Penza Botondi na ndenge ndimaki kotika misala na yo pe kofanda kopesa biso bien en tout cas mais sur le cœur Toton Dio Botondi Botondi pe na bino banse bozaki libaku ya kolanda biso mokolo ya lelo na tiré ya polele polele Botondi la communauté congolaise yo zomi na États-Unis d'Amérique mbote na bino penza ya bino mbote yango wana na kanisi masolo oyo ekosuka penza bino pona koyeba lisolo ya mboka na biso ndenge yango ezali botone pe na bino basi bona kabiso na Casablanca na Maroc mama bienvenue mungonga na bandeko banso topesi bino penza mbote ya lelo tosukisi yango amen.